Ibonso bya Juzi. Chena mwanya to mulwambila ni mu contacte ni mweba. Wewe tumwanji yaya mweba. Eh? Nga pasi na nga kende ke benga ye. Kubenga yaya te, yaya na yo moko. Na ndako oyo fo yo benga yaya fo nga nabima nabanda kotinda. Yo ko kubenga yaya na yo na mikili wana te. Atindaka eloko te, kobeta masolo na tatinda yo te, obeta masolo. Atindaka eloko te, ya wana oyo ba décision oyo bozozwa, atindaka eloko te. Nazomona yo okomi ko manquer effort, ozo manquer effort. Hein? Ya yo oyo nga naboti mwana na nga liboso, naboti mwana ya mibali. Bongo yo oya ko manquer nga mwana. Est-ce que banda akenda na mboka wana osobe? Neti avanda crédit na bengi ye. Soko tinda nga na poto ya papa. Ndo koma te na deux mapango ta trois mapango. Banda kia banda tika lupango, asomba so lupango so nini. Eh. Ah, Mais yeye ne yo zolo balobi ke non papa, otia nanu crédit na tongo wana bosolo na kanku. Nazoloba bien ke bobenga ye po aza na programme fo atinda awa lelo awa. Hein? Sikoyo soki atindi mbongo, nga naza na makasi ya kokende na ba agence. Hein? Atila mbongo bana. Mais alobaki obenga te. Zwaka ye ozwi biki, obengi yaya na yo bosolola. Mbongo wana bosomba ta futu lia. Ke bosomba ba crédit. Salota kaka mbongo eyaka te. Yo mutu mobimba ozolia monene ezoya te. Banda okangama kaka ndenge wana. Hein? Nga ta jour moko ba osinga monene. Bino bokendaka nano ata église na epa mukuna te. Oyoka mpenza mateya ya kafukafu. Bona ne ekomi okamati bilamba osombi ya sika, mais motema na yo na kati obongwami te. Bongo soki azomi mokuna na yebi na yebi aye te munene. Akoki koya munene na Ouais, kutu azalaka ndenge, bongo Tia nanu azalaka crédit, ndenge. tia nanu crédit awo obenga nanu. Obenga ye nanu. Nga mwana aza crédit nga na benga. Eh, benga nanu te, benga te. Soki otuna bengi boso Yo na kamataka ye, zwaka ye kuna oyo na mwa Bosomba biki crédit awa. na bino te bosomba ka bo. Boso na yo to nga bongo na kofana na ye te. Abengi nga moko na butu azoloba lobi pesa nanu nani kanku telefone abenga. Ye moko solo nga na solo na ye. Eh, benga nanu. Esoni. Ezosone, eh? Allo tangile. Me matutu we. Tumwangila ni mukontakte ni mweba maluka tonda bakole kutonda bwaji bwaningana pana malu malu ela mutu mulu. Maybe kravita cha kwetu batu bachakula watu bilepo wani. Japonais zikutangila mbuka jibwa sionde twende tumona. Wayo ni mbona kutana shabati tatila ntekele. Eh. Chena mumanye to? Eh, melwamela ni mukontakte mweba. Chena mumanye to? Melwamela ni mukontakte ni l'argent mweba. Eh, tozalaka kaka awa na ndako oyo esika otikaki biso wana. Omoni avenue oyo ya liboso wana? Eh, zela nalakisa yo. Zela nanu. Omoni avenue oyo ya liboso oyo? Papa. Eh? Allo? Eh, omoni avenue oyo kaka tozalaki wana na ndenge ya nsima soki obimi na gauche. Eh. Otali tu mama moko azalaka koteka mwa mapa na kwe wana. Eh, tokoma sikoyo wana. Eh, alobi eh, zwa nanu ozwa bakoti wana, ngai nazoyeba te. Oui, obinika. Lobi akotinda deux personnes baya na mbongo. Baya mkoni. Lobi te. Combien mbongo, combien? 200. Bongo na ndo otindi 200 bongo na soki otindi mbongo bongo po 200 po kokanisa oyebi otiki bato na Kisasa. Baya ba air nini? Ça va, tozela bango. Ta aza bien, tozela bango. Ça va. Eh, pesa. Pesa te? Eh? Ndenge mpe ye bongo mpe bobimisa mbongo tomona. Mais eza ndenge wana. Eh? Okatela mbongo na ngai. Tuji munjila wa makasa baye batangele kujilobo. Kaka. Omoni na bouquet. Na bouquet fort. Di kanku. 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 Soma. Nabuki manga na nzete oyo namoni kaka manga moko ezotala boye. Nabeti mabanga yango wana ekwei. Oyo ekembi fort, bamanga oyo mikolo oyo ezokemba kaka boye. Ezoya lisusu mpenza te. Eza monene. Pe nani ake wapi? Nani leki na yo wana? Benga nanu. Benga nanu te, eh? Benga nanu na tini. Clara, eh. Clara! Oui. Badoko papa. Botika mangana eza moteko. Mango oyo ekembi te. Nga na tonga mai na nika bilamba na mai yango ekangami. Clara, yaka nanu boye. Nalobi ya yaka. Yo. Omoni soki okomi na cité verte, hein? Jeune moko aza wana abongisaka batelefone mystère lovalova. Hein? Koma wana loba tatu vwabula moto atindi nga naya kozwa telefone wana. Hein? Azosala kaka pani ya micro ya pamba. Hmm? Okoya konika bilamba na nsima sala nanu te. Eh? Oyebi te ke lelo baprometaki makambo. Mosika te te nake makolo. Naza na mbongo te. Tala nanu makolo papa. Ino na oyeba nzela. Yo pesa. Tala nanu mbongo ya transport soki eza wana opesi ya beta mbangu. Mbongo eza. Tala nanu na mesa wana ya chambre. Emona te mbongo ya telefone emona. Mais telefone wana tango mosusu tokoki koteka. Eh? Ah, tika boye. Boni boye. Papa azali. Nabenga ye. Papa eh. Baye papa. Bato oyo balobaki Baye papa. Ah. Ah, bonjour papa. Bonjour papa. Boni bino. Bien papa. Ah, bowuti kaka mbala moko boye. Ah. Eh, eh, nani? Jakala kiti. Papa, bovanda wapi? Boni misala na bino. Nayebi deja nyonso mwana si abengaki ngai alobi ke no bokozala bapaya mibale bakoya wana mokolo ya lelo awa yango tobandaki kaka kozela nani bimisa biloko wana bosalaki yo otiela bango badame pesa mai bapesa mai ya komela pesa bango mai te tiatao tiabu tiabu bana lelo bayebaka lisusu te. Oyo totiaki kindoki nga moko nazobanda po biso tozalaka bandoki te nga moko nazobanda. Bon appétit. Bapesi nanu mai te. Sala mbangu. Eh? Bosilisi te. Fale bolia nyonso. Bosilisa nyonso. Ezalaki vraiment kaka na programme na bino mpenza. Tika nanu boye. Nalobi papa. Pesa nanu mai. Zwaka ye wana grand frère atindaki kodi. Bon totala monta te et puis soki bapesi tosigne. Tika na biso moto omela. Otamboli fort moi eleki makasi. Okosila ta bokano nyonso. Donc bino mosala kaka ezalaka bozwi boke kotika. Papa biso kaka bon toyedaka bato ebele. Toyedaka mpenza bato mpenza. Tokotika te bandeko na biso basufura. Yango moni po mokolo mpe kokwela bino tokoya. Tokoya. Yango oyo ekoleli biso lelo. Totambola. Petit mwana wana ntango alobi kaka ke nazotinda nayebaki kaka ke mbongo ikuya nango kaka na bato. Te biso dollar te biso ata oyo nyonso bomwana tala ndeko yango akufi yeyo. Akufi wapi? Yeyo nde oyo avandaka na coin kuna. Ye nde moto akufi. Nayebi te soki otambolaka mingi te okendaka mingi na Bumbu. Nayebi, Voilà, pembeni na ba Niclette Umba. Voilà. Bakangana na lopango wana na Johnny. Pusani kaka juste pembeni na ba ve Johnny Tondo. Abanda kozala wana. Nalobi, tala, totika nanu maseki. Bino bokotia awa mpona nini? Kasi mpo lokwa biso tozalaka ke soki bato bakufi, tolingaka tosunga bato na quartier. Yango wana omoni tozotambola na kaye nde bino baobi ba dollar no ata ba 500 francs tutu. Tokuti na nga papa Simon Keba abongisa bacongélateur wana na selile wana. Tika nanu, yaka nanu, kanku yaka. Kanku yaka nanu, yaka nanu. Yaya. Nalobi e, tala kanku kota na ndako, hein? Omoni marteau oyo ya monene wana oyo tokatelaka banzete? Bimisa marteau wana, yaka nango. Bimisa marteau wana, moto akosanza biloko oyo nga fale na adame nalie te, napesi bato. Papa, eza eloko ekomi na eloko elo nini? Papa. Mbila etelaka partout. Mbila, biso mpe biso tolona eza mbila. Eza question, papa, eza nango bambongo ebele te, ata 500 francs, ata 200 francs, ata petit rabi kutu. Nalobi, eh. Rabi mamote mwana moke. Biloko omona esika nini? Omona esika nini moto aye kokongola mbongo ya matanga, bateli ye biloko mpe ozwi, okamati olie, bapesi yo mai, okamati mai omeli, na nsima bapesi mbongo ya matanga? Eza nango kaka motema malamu te. Yaya, gene nde. Akufi na liwa mabe, accident. Ata uta bapanzanaki nzoto mometali biso. Leka nani boye, yo simba ye kuna. Papa. Nakoboma, nazoloba, nakoboma. Papa, baluba bozalaka bokwani, papa. Somba, tala.